aza de lembo Yesu apesaka toujours joie, apesaka toujours paix, apesaka toujours amour. Aza fidèle na Nzambe, alobaka mabe ya moto te, asalaka mabe na moto te, parce que aza na Yesu. Nayekoya biso ndeko na ngai, Yesu alingi yo aza le bon berger. Le bon berger atelemi na ekuke ya motema azobeta. Kola alingi tosakola sango malamu na kimia. Kola alingi tosala sango malamu oyo ekozongisa honneur epai na nkolo. Kola alobi soki oza na likambo na ndeko na yo, oza meme pas digne ya komema ata makambo na yo na kati na eglise. Kontrole bomoi na yo, okanga banani, oyina banani. Totika apparence ya libanda, tozalaka na bainteret te na kati na biso, kasi tozala na amour oyo Jésus apesi biso na ekulusu. Andimaki ataki abikisa moto azalaki moto ya masumu. Kola alingi yo, alobi tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur et tu aimeras ton prochain comme toi-même. Omemeli ndeko nini bolingo? Parce que les bons bergers aza toujours na ba berger na ba mpate na ye. Atikaki bango ata mokolo moko te. Yango na yekoyebisa ndeko moko ete Yesu asemboyi loboko na ye kati na yo, alingi abikisa yo. Zala moto oyo aza kotia liloba na Nzambe en pratique, okomona loboko na Nzambe. Bandeko na ngai esalaka nga mawa mpe pisoli ya miso ebimaka ere moko kotala. Na kati na eglize, ma eglize oyo nabetaka sete mingi eza eglize oyo motema na biso esika Yesu afandaka. Me okomona na kati na eglize ya nkolo molili eza nano na kati. Yango Yesu ntango ayaki na kati ya Jérusalem, Biblia elobi ete azwaki meme fimbo kosopa bamesa nyonso oyo ezalaki na makambo mabe. Bien-aimé, soki nano oleki na problème ya grave te, mwa comprendre monene na Nzambe eza te. Kasi po soki oleki na baproblème ya grave, na banzi okobanga kosala eloko ya mabe. Parce que soki namoni Moïse, namoni Joseph, namoni Paul, baza bato balingaki ata lisusu te basala lisusu mabe moko, balingaki kosala toujours sango malamu, koloba toujours makambo ya nkolo kati na kobanga mpe na somo ekolenga. Namoni Daniel esika kangamaki, alingaki meme mpe ata kokumbamela ekeko te. Lelo tozokumbamela bikeko na bakaraktere, na misala mabe, na bapense ya mabe. Tozokumbamela bikeko, tozokumbamela bikeko, tobima. Bakaraktere nyonso eza ya Nzambe te, eza ya bikeko. Toza koadore toujours moto wana, azoseka yo, azoseka yo. Nzambe asala biso bolamu topesa ye eloko te, me topesaka ye kaka mpasi na motema. Kanisa bolingo na nkolo, zala reconnaissant na nkolo, asalela o bolamu.
ezali. Luka Yesu. Luka Yesu na solo pe kolenga. Luka Yesu na solo. Kolo pambola biso. Kolo to bandaki de to succès na ye aza malamu. Kolo kanisa ndeko nyonso tozaki ne présent. Kolo sala bolamu na kati ya ndeko nyonso. Kolo zongisela bino ebele na temps na bino bozwi. Lelo ezalaki totanga psaume 23. Que le Saint-Esprit amema ndeko nyonso to na présence na ye. Kolo lobela biso alingi kolobela biso na kati na yango. Et puis kanisa bolingo na Nzambe wa pesaki mwa na likinda Yesu Kristo. Abanzi eza na Jean chapitre 3 verset 16 à 17 heures. Na mekana no ko contrôler les sous wana zali verset pe oboko ko sukisa nango ya amour ya nkolo. Okolo amona keke Yesu aya po libérer nga na yo. Yango nde na bengi azali obateli malamu. Akuta yo toujours ozangi ya kolia na samo ozala nzala. Oyo nzala ezali kopesa yo ba passe maladie spirituelle. O bongo na kwa ko utiliser comme son Égypte ya kondima ta caché ba lo bata caché 666 bo bateso ba banga bien soki ye to suka ndenge nini. Ozongi Kongoti. Ozongi Congo lo na Congo la biso ba ngina bango ngote. Mak tire subite, chap. Mak tire subite. Bolimbisa ndeko komi na besoin ya bureau na ye chambre na ye. Alors totanga ngo totanga te mais on a vérifié toujours.
les agents. Yango, il est là, d'abord bien de 16, 17, 17 ou bien 16. Oui, c'est assez. Pour voilà, car Dieu a tellement aimé le monde. Dans Jean, chapitre 3, verset 16. Hein? Car Dieu comment on peut dans français, a tellement aimé le monde, il a donné son Fils unique, afin que tout homme qui croit en lui ne meure pas, mais qu'il ait la vie éternelle. Donc, la 17 de ma Bible, Dieu n'a pas envoyé son Fils dans le monde pour condamner le monde, mais pour que le monde reçoive le salut par lui. Wana osuksi nango wana soki yo mutoko yeba lelo pe sali etelemi na porte na yo tango marié yelaki andimaki nyonso. Donc le balanza besoin de gauche à droite on a kolamusa toujours biso. On a rappelé biso toujours et pas yo tolembeli. On a ebi qui s'absait quand on a biso yango le bon berger a télémi la porte à lubikaka. Ayene ko juger te mais ayi ko pesa yo bon moya seko. Soko ndimeli au mona lobo kone 4 na yo ako changer bon moya na yo ako changer vie na yo ako changer langage na yo ako changer pensée na yo ako changer yokeli na yo ako changer motema na yo ako changer façon na yo soko zala ki atata mususu moto ya eza ba miyibi ti na kati na église makabo nzambe miyibi ayiba ngo ako changer maboko no sa yiba maboko milai ya koyiba mboko na nzambe miyibi ya magasin miyibi ya makambo ya kati ya ndako eza pe na ba misusu akosa mwasi na ye to akosa mobali na ye miyibi na baposhe ya mibali miyibi na basaki ya basi miyibi na kati ya bana miyibi donc aye akochange toujours kolo wana aye po abikisa yo soko ozwi ye aye kojuge te maye kaka mpona korapele yo esiko koye akochange motema na yo akochange etamboleli na yo soko otambolaka banzela mabe otambolaka na kopanza to na kobongisa to na évangile oyemaka évangile ya kimia to oyemaka évangile ya mabe donc kolo wana akoya akolatisa yo akochange façon na yo elamba na yo ya nkembo akochange lolenge na yo ya kozala ntango mosusu biso baoyo ntango mosusu akotambola omona omoni greffe boye ebimi ta ceinture ya monene okangi yango na libumu obendi yango kote ojipa soki kilote soki nini otie mibali kuna akamati babretela matisi soki nini ti pantalon awa mais yesu soki aye achangeaka kaka ye atransformaka kaka donc aza bolingo des bons bergers atikaka te bato bazala kaka apesaka biso modèle oyo aye parce que modèle ya yesu soki aye kaka moto nyonso tu azala toujours na respect modèle ya yesu il faut moni jésus christ aye kaka liboso ya porte na yo ata ozalaki ndeni okozwa position moko boye parce que oyebi soki na bakonzi ya mboka ata mokonzi ya mboka azoleka omona moto nyonso ta olinga nini ate nalingi kokutana mokonzi alingi kozala modèle wana te po posana ezali na porte wana bamona ye ke aza quelqu'un bongo epa na yesu. Donc, ce qu'on a ye, on dimi les bons bergers, aza na médicament qui tourne médicament na ye, ezaka na kati ya parole de vie, parole de bon mot, parole Bible, ezana nyonso na kati. Donc, anga na meneli bino lelo, na pokwa oyo avant bolala, boka na kozwa, oyo esengeli pe pona ngai, peut-être ekozala repas ya pokwa, nani, babengaka no souper, ya pokwa, po bo koka na kolala nango, o moke kola pesaki nga. Ne fils que graine nanga moke, nayebi ke reporter quelque chose, na kati ya bomo ya ndeko moko. Toza na besoin te, tolobake ate, moto na moto nzambe azopesa ye selon capacité na ye donc oyo ngai yango okola pesi nga na ye kopesa bino eza na niveau wana mais tout ezosala part parce que loboko lokolo kingo tu aya maboko ezosala ezoforme corps donc na kati ya liloba nzambe balobi tout ezosala part mpona ntina na évangile ya kolo donc oyo yanga mano suzi na ye nango na poko na lelo soki ezali dessert soki ezali nini tika emema quelque chose na poko oyo erapele oyo bateka verset yango nayebi yango verset yango mais omédite yango lisusu plus ebi que le Saint-Esprit musane ko fournir yo selo kwa sika katikati na yango soki omédite ba verset mibalo na pesi na kati na psaume 23 et puis na kati ya Jean chapitre 3 16 à 17 parce que ezali loba na nzambe et puis loba oyo ezali sacré ezali baloba nyonso tout loba n'importe quoi ta mosusu toye tozwi verset to baloli yango na nde mosusu mais oyo ezali sacré
Donc nayebi ke kolo akomema na dimension mosusu parce que amema toujours na place oyo eleki likolo. Alors tobondeli mpona kosukisa merci kolo oyo bandaki na biso sukisi na biso opesaki ngai napesi bana na yo tika te porte fruit et porter bénédiction et porter changement et que ça différence 4 na bomo yande comment on ne soit quoi yamba on a 4 nesengo parce que o nyo so yamba ki mokozi na porte na ndako na ye atikala kindenga za kita so ki dans classique pe lisola sike beta makina na ndako na ye ndenge moko pe ko yamba loba na yo 4 na moté ya mobimba tika l'histoire sike ko ta 4 na bomo na ye lisusu liboso na ko la ko kama ko tika komitika na ngamo na maboko na yo zambe tango nyonso tu e bakopesa nga oyo ekoki mpona ntina bana na yo mpe oyo eza komema kati na nga azala eze ekomema 1+ mpe na kolemba te kotika bana nyonso baza na baproblème bao nyonso baza na badifficulté bao nyonso baza na bakaka bao nyonso bazokuta na makambo ezangi solution oyo bakomi na suka ozali nzambe apesaka solution parce que kombo na yo ozali tout nazwi kombo na yo l'alpha et l'oméga nazwi kombo na yo je vais shalom bazali kopesa oyo na bato nyonso osalaki miracle mpe nalingi ndeko moko apesa kombo asika Jésus Christ mon Dieu mon roi parce que yo ozomérite yango ozali kombo ya liboso oyo biso tozali kotiela elika mpe kotiela motema ezali yo papa le libérateur ezali yo le docteur ezali yo le consolateur ezali yo père ya nation ezali yo papa le bon berger ezali yo père na peso ba kombo nini ozomérite nyonso yango tiko salela ndeko moko aza koluka yo na minute oyo aza kolelaka osapisoli azangi ya kolia latisa ye azangi aza na inquiétude père éternel pesa ye esengo po yo lobi yango na kati ya Jean 5 père éternel au définir ma modèle nyonso tu bato baza nango yango tika tomimonisa katikati na eloba na yo oza kolakisa biso jour nde biso totieli motema bao batielaki motema bazongaki nde bayaki te tika tochange okotisa bomo ya sika na kati ya ndeko nyonso aza na kati na baproblème kuma masanzo na manzambe monene natiki ministère na yo na bao nyonso bazali kosalela yo kati na somo mpe kolenga oleka na kopambola bango bao bazali kosalela yo kati na kotepatepa yesu kuta na bango nzambe ndenge okutamaki na Paul ndenge okutamaki na Paul je vais shalom papa achangeaki bomo ene libéra na kokamwa papa ndiko kosalela yo mpe na kati na vérité Jésus Christ mon Dieu mon roi mpe na somo mpe kolenga yawe kumama mosanto kaka oyo nde okoki na kobikisa biso mpe pambola basali nyonso oyo bazali komitungisa jour et nuit na kosakola sango malamu no na mabota mpe pambola bandeko nyonso bazwaka temps ya koyoka liloba na yo ya kolanda mpe ya koluka refuge epai na yo na malobo eza komema nzela basali no pambola bango nzambe otika bango nde bayaki te mposo osali bango bikama kolo yawe bakolemba te mpe na komemela su bango bayebi yo te sango malamu mpo sango malamu no ezali source ya divine ezali kotambola source de vie esilaka mposa te yawe na oyo osaleli ngai yawe soki napesi yango epa moto mosusu azwi susu mai wana meli akoleka su kopesa su mosusu parce que yango nde oyo otikeli biso oyo ngai nazwi gratuit napesa ndeko mosusu papa tozala baoyo bakoganye baame na liloba na yo yango salela biso bolamu tokoyeba te kolemba te na kotatola mpe kokumisa misala minene na kombo na Yesu Kristo nguya nyonso ya bokeseni naza na ntina ya kotanga yango te parce que kolo aza katikati na nga oyo aza katikati na ndeko moko asili kolonga monguna na baplane nyonso ya bokeseni mpe nazali kotelemela yango au nom puissant de Jésus Christ na baplane ye nyonso na mayele ne nyonso na misala ne nyonso na mayele ne ya kodétruire ya kobebisa ya kopanza ya kotia le désordre na kati na bomo ya bao basomba na makila na esprit na babula mena kolo nakangi yo monguna na bwaki yo bisika bikaki au nom puissant de Jésus oza na bokonzi te na bao basomba makila Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Père, merci parce que vous avez mérité gloire et louange. Oyo kiko la biso pambono to sengina to sengite na kombo na Yesu Kristo. Tu opesa biso sutanga kwa ile biso na yo to zana to kumisa yo buto na maboko na yo na kombo na Yesu na bonde pe na lobi. Amen. Tola e pambola biso.